Gloire à l'agneau, gloire à Jésus. Shalom, shalom, shalom. Yesu bien, Zamba, bien. Hosanna, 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 Hosanna. Tikete, moi, oe pambola ma journal et le pambola ma landa, ngana dire en direct. Na chaîne abisota onyo soto kontina kako. Pesa bino o ezali sango malamu ya bomo ya kolo Yesu Kristo. Bien aimé le tomonani lisusu. Nyonso ezala pona lokumu na Nzambe. Bien aimé Nzamba mona yo, Nzamba pambola yo. Lande mission na bino benga batu nyonso benga bandeko. Émission Obolandaka, l'émission plus que vainqueur Jésus-Christ. Prêché par le prophète Moïse Gabriel, les messagers du Dieu très haut, les messagers de l'air. Zambe na lola amona bino, Zambe na lola apambola bino. Betela kolo Yesu Christ maboko. Gloire à Jésus, gloire à l'agneau. Bien-aimé, sans plus tarder, tu vas prier Matéa. Na vato le kamatéa na biso tokobondela. Parce que la Bible lobi dans toutes choses, premièrement la prière, l'action de grâce. Zambe na lola tokumisi yo, tosengi présence na kati na siko na studio oyo. Pe na bandako nyonso oyo tosiko kota basiko yamba biso. Mona moko na moko, visiter moko na moko. Nyonso oyo ezali ya ténèbres ekweya na kombo na kolo Yesu Kristo. La Bible lobi na 2 Pierre 21 poussé par le Saint-Esprit de Dieu que les hommes de Dieu a parlé de ta part. Cher Saint-Esprit, parle cette journée. Que cette parole soit avec des signes, des miracles, des prodiges. Lave-moi, Seigneur Jésus, par ton sang et pardonne-moi de tous mes péchés. J'ai détruit toute puissance maléfique au nom du Seigneur Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Acclamons pour le roi des rois. Amen, amen, amen. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Zambela lola amon abino. Bien aimé, le lot te parlait, c'était moko oza mutuya makas, te parlait c'est la foi. La puissance de la foi et l'importance de la foi. Gloire à Jésus. Bien aimé, sans plus tarder, tokozwa na livre na biso ya Galates 5 tobandi na 6e verset jusqu'à 7. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ. Car en Christ Jésus, ce qui a de la valeur, ce n'est ni la circoncision, ni l'incirconcision, mais la foi qui est agissante par l'amour. Vous courez bien, qui vous a arrêté en vous empêchant d'obéir à la vérité. Cette gestion ne vient pas de celui qui vous a appelé. Un peu de lever fait lever toute la pâte. Voilà tokititi na 9e verset, bien aimé. Zambe na lola pambola bino betela kolo Yesu Kristo maboko, gloire à Jésus. Loba nzambe zoloba na kati na Yesu ezaka ate oloba ke ngana bongo na ngana sambelaka ngana yebi nzambe. Na kati na Yesu eza teke oloba onga kutu na sambela na ngate mena tosaka makamwa nzambe. Yango te. Nzamba kolo Yesu asenga biso biloko wana te. Mais Bible ezoloba na kati na Yesu. Car en Jésus-Christ, ce qui compte, ce qui a de la valeur, ce n'est ni la circoncision, ni la circoncision, mais la foi qui est agissante par l'amour. Et là, il y a la valeur. Dans ma Nzambe, Nzambe a la valeur mokobo. Valeur oyo zo pesa Nzambe. Valeur oyo na ndenge esambe ndenge zo sambela. Parce que Nzambe azo compter oyo eza ba valeur. Bible lobi oyo zo compter. Pe oyo zo pesa valeur toza biloko mibale. Biloko mibale. Oyo zo pesa valeur na oyo zo compter. Bible lobi oyo eza na valeur na kati na Yesu. Eza koloba te ngai na sambela ngande na yebi Nzambe ngande boye. Eza te pe oyo te azoloba ke ngai asambelaka te. Mais oyo ezo compter na kati na Yesu, oyo ezo pia valeur.
ezali nini? Ezali nini oyo ezopesa valeur na kati na Yesu? Bible lobi oyo ezopesa valeur ezali la foi. Foi oyo ezosalama na nzela nini? Ya bolingo. C'est que tout le monde a foi. Il faut aimer ma paix salama na likambo boy. Il faut salama na eloko moko boy. Eloko ngo eza nini? Eza bolingo. Foi o ezanga bolingo, eza foi moko vaine. Parce que na kati ya bolingo tout le monde eza na kati ya fidélité. Na kati ya bolingo trahison eza te. Na kati ya bolingo eza ferme, kozala ferme na Nzambe. Na kati ya bolingo Bible lobi bani la kanti. Bolingo ekwesaka, ebebisaka, ebangaka te o ezali kobangisa. Ozomona. Yango foi il faut fanda na kati ya biloko wana. Yango loba Nzambe lobi, ce qui a de la valeur, ce n'est ni la circoncision ni l'incirconcision, mais la foi qui est agissante par l'amour. Ozomona. Yo lobi oza na foi mais ozaka bolingo foi na te. T'as un problème koyela yo owanga ni foi o eza ya Yesu. T'as ba retourno est-ce que yo za mwana Nzambe yo za mwana kolo Yesu. Est-ce que yo yebi Yesu ozo wanga na ye ndenge Pierre awanga na ki Yesu 3 fois. Wana eza foi te. Parce que kondima ezali tango ndimi eloko wana ndimi yango mpona libela. Ata nini ata mpepeni ata likamuni ye yo oyo ndimaki kaka yango. Bible lobi oui na yo ezala oui, pe non na yo ezala non. Bible lobi kondima o eza agissante dans la foi. Ozomona. Qui est agissante par la foi, par l'amour. Pardon. Ndeko nanga. Biloko wana yo batela koka foi. Mais on évite que foi et fandi na kati amour. Pe amour pe fandi na kati foi. Bango mibale baze loko moko. Soto ni to yeba ke yo za na foi solo. Il faut to mona bolingo na kati na yo. Soto yebi ke yo za bolingo solo. Il faut to mona foi na kati na yo. Parce que biloko mibale ane tambola kanzela moko. Biloko mibale ane fanda ka esika moko. Foi na yo faut za na bolingo. Bolingo elakisi ondimeli likambo wana ondimeli eloko wana ti suka. Ozo wanga na yango te. Ozo trahir yango te. C'est ça la foi. Oyo efandi na kati ya bolingo. La foi agissa par l'amour. Yamba foi wana oyo eza bolingo. Ondimela Yesu Kristo moza bolingo te. C'est qu'on foi na yo eza wapi. Parce que kondimela Yesu Christ faut za bolingo. Parce que Dieu est amour. Jésus-Christ est amour. Betela lo Nzambe maboko. Gloire à Jésus, gloire à l'agneau. La foi. Lilo Nzambe lobi. Bozaki kokima malamu. Nani yango atemisi bino? Nani yango apêché bino po bo obéir na vérité ozomona. Donc moto aza na foi, il faut kima malamu, il faut tambola malamu. Il faut obéir liloba Nzambe. Il faut obéir vérité. Vérité qui est Jésus-Christ. Vérité qui est la parole de Dieu. Ozomona. Bozao kima bien ba féliciter dans le liboso. Pas na yo bandaki. Marche no bandaki na ona Christ. Mais lelo za wapi? Luc 18:8. Bible lobi. Tango Yesu akozonga na kati na mokili oyo. Est-ce que akokuta kondima na kati na bato? Yo zwa makambo ebele otya na kati na yo. Mais kondima ya liloba Nzambe. Kondima ke Yesu Kristo akoya. Kondima yete kobata liloba Nzambe na kati na yo eza te. Yango Yesu tango aye loko liboso otala na kati ya mitema bato. So bazaki na kondima. So kondima fanda na kati na bango. Ba o bandima kite bakobwakama.
ba o bandima ete bakotikala, ba o bandima ki te bakozala puni de mort. Gloire à Jésus. Kondima solo. Bato bele balobaka nga naza kondima, nga natia kondima. Est-ce que na kati ya kondima no bolingo efandi wana? Est-ce que na kati ya kondima no bolingo ezali wana? Biloko mibale ana ifo tambola esika moko. Biloko mibale ana ifo efanda esika moko. Kondima na kati ya bolingo. Ifo bolingo ezala na kati ya kondima na yo. Po soki bolingo ezala na kati ya kondima na yo, ata bambonge ye ekoningiso te kokwesa yo te. Parce que bolingo nzambe eza na kati no. Bolingo loba nzambe eza na kati no. Bolingo Saint-Esprit eza na kati na yo. Gloire à Jésus. Acclamons pour le roi des rois. Hosanna. Hosanna. Nani yango apêché bino po bo obéir na vérité. Influence ane ute pa nzambe te ute pa Satan. Omoni? Tant yo bungi nzela nzambe. Tant yo lembi na makambo nzambe. Yebete Satan ande elio influence wana. Alors obungisi biloko mibale na kati na yo. Obungisi foi, obungisi pe bolingo. Bible lobi o azangi bolingo omona nzambe te. Gloire à Jésus. Il faut garder foi na kati na yo. Ato zangi savon, ato zangi bile, ato zangi mbongo, garder foi na. Foi no liboso ezali kozana lioba nzambe na kati no. Kozana Yesu Kristo na kati no. Kobatela mibeko ya nzambe. Kotambola na vie ya sainteté, na vie ya sanctification, na kobanga nzambe. Parce que foi na yango nde ekopesa biso richesse ezali éternellement. O to bengi richesse éternelle. Ozomona ndeko nanga. Batela kondimana. Kondimano eza na bolingo. Kondimana yo eza na misala. Car Jésus-Christ, ce qui a de la valeur. Est-ce que na kosambela no valeur moko eza na kati? Est-ce que batu bamona valeur na kosambela na yo? Na kati nango valeur moko eza wana. Okolonga na vie chrétienne na yo. Okolonga na vie de prière na yo. Okolonga na bénédiction na yo. Okolonga na makambo nyonso ya malamu. Okolonga mpona la vie éternelle. Kima mbangu moko ya malamu. Ya bere te, ya bafeneya te, ya baparese te. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Bozao kima bien. Nani yango ayo telemisa bino. Bien la maison esprit moko ya ko temisa. Ya liboso ba temisio ya mibale ba péché po obéir na vérité te. Zoka biso to kima mbango po to obéir na vérité. La vérité qui est la parole de Dieu. La vérité qui est Jésus-Christ. Osa la Yesu Christ en esprit en vérité. Nde basambeli ya bongo nzambe aza besoin na bango. Cette gestion ne vient pas de celui qui vous a appelé. Omoni. Oyo abengi biso. Ye abenga biso te pona biloko wana. Ki ozako kima mbangu mamo telemi. Yo wana komo tala mokili. Yo wana bapesi okando sumuki otelemi. Espane yo ko empêcher yo pour obéir te la parole yo kaka. Pour obéir te la parole o ezali la parole vivante de Jésus-Christ. La parole de vérité. Parce que tant vous obéissez la vérité, Bible le dit, vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Tant on a comme abosomi, parce que vous obéissez la vérité. Mon côté a péché yo, pour y obéir, te na kata makawanzam. Yo faut kende liboso. Kufa tel misaote, malade tel misaote, minyoko tel misaote, bando kia famille ba tel misaote, ba péché ote pour ça l'ensemble. Mokili a péché ote pour ça l'ensemble. Biloko mokili a péché ote pour ça l'ensemble. Ba convoitise à mokili et a péché ote pour ça l'ensemble. Gloire à Jésus. Et quand péché yo, soki okomo ki mamabe, soko komo tambo amabe na nzela ensemble. Mais le zonga na première partie. Première partie zani. Obandaki okima malamu. La Bible dit vaut mieux la fin d'une chose que son commencement.
ndenge ndima Yesu aza mokonzi mpe obikisa bomona yo esenge ete vea nosala ekende bongo mpona libela mpo lola ekumisa yo mpo ete baange babetelo maboko mpo ozokimama nzambe lola efungwami naomona sikoyo matanga mbula ezokita paseke lola efungwami nguya nzambe visitation ya nzambe ezoyamba yo ezosimbo yamba ngo nom de Jésus yamba ngo nom puissant de Seigneur Jésus-Christ. My God, thank you God, thank you my God, thank you my God. Oh shikamana man yeya baba loba vive les rois 3 fois, vive les rois, vive les rois, vive les rois. Gloire à Jésus, gloire à Jésus. Guérisez côté dans d'autres noms. Nazomona siko nzamba ki okanga ba hôpital nyonso porte wana. Yo kota lisu na ba hôpital ya satana te, ya ba démon te, ya ba nganga ki se infectieux. Okota lisu na ba hôpital ana te parce que nzamba kangi hôpital ana afongoli hôpital na ye o eza na guérison po yo za la guéri. Na journal lelo o vivre miracle, o vivre ba guérison nzambe dans le nom puissant du Seigneur Jésus. La foi est une ferme assurance. Une démonstration des choses qu'on espère, de celles qu'on ne voit pas. Au vivre en secours. Et Zaka malobate, et monde samakati na yo. Si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Crois seulement, car tout est possible à celui qui croit. Acclamons pour les rois des rois. Acclamons pour les rois des rois. Marc 11, 22. Et foi à Dieu. Base ya likamnyo sur le nanel biso et foi en Dieu nazongeli et foi en Dieu foi na yo eza efanda likola biloko te foi na yo efanda likola makambo mokili te foi na yo efanda likola bato mokili te mais et foi en Dieu et foi en Dieu parce que yende mokonzi ya solution na bato bataka foi na katine na bato bataka elike pa na ye aza mokonza solution et foi de quel que soit problème ni olingo lingate nzamba opia obiyano mais na nzela moko secret prophète ayo biso et foi en Dieu ndimela nzamba za celui qui cherche Dieu, celui qui sert Dieu croit que Dieu existe et il est le rémunérateur de tout ce qui le cherche. Gloire à Dieu. Celui qui approche à Dieu croit que Dieu existe et il est le rémunérateur de tout ce qui le cherche. Ndiman Zambazali. Naoteyo le Dieu vivant, le Dieu des esprits des prophètes, le Dieu des esprits des prophètes Moïse, Gabriel, les messagers de très haut. Sois béni au nom de Jésus. Sois béni au nom de Jésus. Nazo que nos bonnes les sikatoza. Et ce que za tomo maboko likolo. Bien aimé kondi masole kobikisa. Yesu a le bien à moi ça za otanga makila. Femme, ta foi t'a sauvé. Va en paix. Kondi manayo. Parce que lilobo na oteza liloba kondima. Yamba kondima na journal lelo. Yamba miracle à foi. Yamba miracle à foi. Yamba miracle à foi. O kabashi kamana. O bika sekoza. Ndima. Lelo na elio kokoko. Jésus Christ, à l'Apocalypse 2:20, je me tiens à la porte. Voici, je me tiens à la porte et je frappe. Et si quelqu'un attend m'envoie, ouvre la porte et j'entrerai chez lui, je souperai avec lui et lui avec moi. Tango yolo soit beti porte à mutema na yo. Fongola mutema ko le Yesu Christ akota. Loko ko le Yesu Christ akoti. Yo pe siko zwa liboko no bano toke koko. Toke sika bakanga ki banki po zombongo te. Toke sika bakanga ki musala po zombongo te. Parce que Yesu azana yo elongo. Bando toke ndako no a guérison. Santé na yo ebime kota na nzoto no. Misala no ekufa ki ebima na ndako ne kota na nzoto no. Porte ane fongwama. Ba sika nyonso yo konyata na journal le robeta porte au fongwama. Parce que lelo eza journée moko na beti porte nguya nzambe beta porte esika makambo ikangama ba porte efongwama. Ba porte à bénédiction, ba porte à bénédiction efongwama. Porte à guérison efongwama pona yo. Porte ya élévation na gouvernement fongwama pona yo.
porte okutana président fongwama mpona yo porte mpona okutana bato ya minene fongwama mpona yo yamba au nom de Jésus porte okutana basali ya nzambe ya oyo baza solo efongwama mpona yo na kombo na kolo Yesu na kombo na kolo Yesu na kombo na kolo Yesu miracle compagnie lelo lobi libela na libela parole à foi efanda na mitema na bino efanda na kati na bino lelo lobi libela na libela foi c'est Jésus-Christ au vivre miracle à foi au nom de Jésus-Christ au nom de Jésus-Christ j'envoie l'esprit de foi j'envoie l'esprit de foi j'envoie l'esprit de foi oh là là faut la mukana foi nyonso na yo ekosama na foi au nom de Jésus-Christ car le juste vivra par la foi gloire à Jésus betela Yesu Christ maboko. C'était votre humble serviteur, le prophète Moïse Gabriel. Bien-aimé, tous les cas, chaque lundi, landa kanga tango tous en direct, bamate ya moko kitoko soutenir musala nzambe. Soko soutenir œuvre nzambe, nzambe pe soutenir